Ce magazine vous est offert par Aéroport Bar. Congo Kinshasa, mbote, boza tellement ebele ya kolanda magazine d'actualité en lingala facile plus 243 ya mokolo lelo ebandi. Mbote na bino. Depuis mokolo ya lundi 26 juin 2023, centrale électorale ya République démocratique du Congo efongolaki babureau na yango mpo na réception ya bacandidature na baprochaines élections législatives ya le 20 décembre prochain. En rapport na bacandidat oyo babungisi bacarte d'électeur na bango, baoyo bilongi na bango elimwa na bacarte d'électeur mpe baoyo bazali kose retrouver libanda ya mboka, président ya Commission électorale nationale indépendante, CENI en sigle, Denis Kadima, apesaki baprécision mpo na kotalisa boye. Pour les candidats ayant perdu leur carte d'électeur ou ceux dont les cartes se seraient abîmées, un duplicata de carte d'électeur leur sera délivré au BRTC. Je profite de cette occasion pour annoncer l'incessant démarrage de l'opération de délivrance des duplicata des cartes d'électeurs au niveau des antennes de la CENI. Pour les Congolais résidant à l'étranger qui désirent être candidats à l'élection des députés nationaux, ils doivent déposer leur dossier de candidature dans les circonscriptions électorales de leur choix en République démocratique du Congo. Les élections sont un processus complexe qui exige la participation de toutes les parties prenantes. Toutes les élections organisées dans le monde produisent des gagnants et des perdants. Pour sa part, la CENI, en tant qu'organe de gestion, compte jouer pleinement son rôle, qui est notamment celui de préserver la possibilité pour tous de participer à des élections crédibles, transparentes et inclusives. Sachez que la CENI ne tient pas pour acquise toute l'intégrité des élections, raison pour laquelle elle s'applique à faire un savant mélange du respect de la Constitution et des lois aux bonnes normes et pratiques électorales. La CENI n'est pas intransigeante, mais elle ne transige pas avec le délai constitutionnel et l'appel de la nation. Esengeli boyeba ke babureau ya Centrale électorale nationale indépendante ekoyamba badossier ya bacandidats nationaux kino le 15 juillet prochain. Eke yo. Numéro 25, 12 juin 2023, la CENI renvoie à une date ultérieure l'enrôlement des électeurs dans le territoire de Kwamouth, dans la province de Maï-Ndombe, en attendant la tenue d'ultimes consultations avec les autorités sécuritaires. Les membres de la CENI considèrent la tenue des élections dans le délai constitutionnel comme faisant partie de leur job description. Quatre figures ya opposition ya République démocratique du Congo oyo bakritikaka depuis départ ya processus électoral bayambamaki week-end eleki na président ya Commission électorale nationale indépendante, CENI en sigle, Denis Kadima. Durant 4 heures ya discussion na Fleuve Congo Hotel ya Kinshasa, président ya CENI Denis Kadima aréaffirmaki ke akopublier baliste électorale avec bakombo ya baélecteur recensé, kasi ezali insuffisant mpo na opposition oyo bazali kosuspecter bamillion ya bafaux inscrits mpe bazali kocontinuer koinsister ke audit ya fichier oyo esengeli esalama na baexpert étranger. Il est essentiel que les fichiers soient audités parce que ces processus, les élections, c'est fait sur base de confiance. Si l'audit vient nous révéler que les fichiers étaient corrects, que les fichiers a des faiblesses de 2-3% qu'on peut surmonter, nous sommes d'accord. Mais si l'audit nous dit que ces fichiers n'est pas consommable, il faut prendre ses responsabilités. Nous prenons nos responsabilités. Après qu'on se réunir en plénière, Commission électorale nationale indépendante ekorendre décision na ye sur possible audit extérieur dans une semaine. Dossier à suivre. Les premiers gestes du président de la République. Bandeko ya Conférence épiscopale nationale ya Congo, CENCO en sigle, batalisi ke bakovanda kimia te kino makambo ya malonga ekosalama. Abbé Donatien Chole, secrétaire général ya CENCO, alobeli par rapport ya situation politique de l'heure. Les premiers gestes du président de la République en 2019 étaient porteurs d'espoir pour un état de droit, notamment l'ouverture de l'espace politique et médiatique. la libération des prisonniers politiques et le retour au pays des exilés. Malheureusement, nous observons aujourd'hui un recul déplorable caractérisé par la répression violente des manifestations de l'opposition, la restriction de la liberté de mouvement des opposants, des tentatives des projets de loi discriminatoires, l'instrumentalisation de la justice et les arrestations arbitraires. L'intolérance politique s'observe aussi dans la sphère des fanatiques violents qui s'attaquent au grand jour aux adversaires politiques et à ceux qu'ils accusent d'être proches d'eux. En témoignent les actes de violation et d'intimidation contre nous, évêques membres de la CENCO, lors de notre visite pastorale à Kasumbalesa le dimanche 18 juin 2023. Nous condamnons toutes ces pratiques inacceptables et rappelons que nous tenons aux élections inclusives. À ces propos, le peuple n'acceptera pas un empêchement purement politique de qui que ce soit de se présenter comme candidat aux élections. Il faut lui laisser la liberté de faire le choix de ses dirigeants conformément à la Constitution. Kasi esengeli korappeler ke lors ya passage na ye na Mbuji-Mayi, chef de l'État ya République démocratique du Congo, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, atiraki sonnette d'alarme mpo na kotelemela certaines dérives remarquées na ngambu ya Église catholique. Je crois aussi que l'État et l'Église, particulièrement l'Église catholique, ont l'obligation, je dis bien l'obligation et le devoir de collaborer, de marcher ensemble. Et c'est peut-être ici l'occasion pour moi de tirer la sonnette d'alarme par rapport à une certaine dérive constatée au sein de l'Église catholique. Une dérive que je qualifierais de dangereuse, surtout en cette année électorale. L'Église doit être au milieu des villages. Ici, je serais tenté de dire, l'Église doit être au milieu des Congolais. Esika se moko mpona kotangisa bana bazwa formation ya kitoko, Collège Royal. Clôture ya année scolaire 2022-2023 na cycle maternel ya Collège Royal na commune ya Limete esalamaki avec un pacte pe idéologie week-end eleki, plus précisément mokolo ya samedi 24 juin 2023. Prenons parole liboso ya ba parents, ba enseignants pe bato ya ndenge na ndenge, promoteur ya firme Royal, les baobab géants, monsieur Jean Velete, abandaki nanu na koremercier ba parents mpo na confiance oyo bapesaki na Collège Royal. Tika nayebisa bino ke ambiance ezalaki na ndenge ya kosakana te, ndenge kaka balobaka na Collège Royal, un meilleur cadre pour une formation de qualité ezalaka luvunu te. Yoka eloko oyo. Na kotala oyo nyonso bana bademontraki, etikaki quelques parents indifférents te. Je demande comme cela à vous parents de venir. Ce n'est pas pour rien que je l'ai dit et que je vous invite, mais c'est seulement parce que je l'ai vécu. Je suis moi-même témoin de mon enfant. qui a été inscrit ici, qui a évolué jusqu'en troisième maternelle et qui a changé même sa façon de parler, de communiquer. Et des fois, elle dit des mots où je m'étonne, tu vois. Même en anglais, elle arrive, elle dit des mots, je m'étonne, je me dis, ah ben voilà. C'est que je vous invite de venir inscrire vos élèves, vos enfants plutôt, c'est que je dis, vos enfants à l'école royale. Et je crois que vous ne serez pas déçus et je crois que vous serez aussi content par rapport à ce que votre enfant va acquérir et va apporter comme éducation, comme savoir, comme évolution à la maison et surtout à la maternelle, c'est bon. Formation eleki bien makasi, bana batravaille kitoko na ndenge nakotisaki mwana a vraiment mwana travaille kitoko na Royal. Bon, baparent oyo batikali, na souhaite bango baya vraiment kokotisa bana formation ya bien, qualité ya bien ezali awa, azala déçu te. Tala lisolo ya kwanga botikela bateke ya formation ya qualité na Collège Royal. Papa, maman, héritage ya solosolo okoki kotikela mwana ezali obele éducation. Eza possible mwana na yo mpe akóma na bacapacité ya boye, kasi se esika moko na Collège Royal. Yeke yo oui. Phénomène kidnapping na Kinshasa, mpo na kose rendre compte na application stricte ya bamesure prise na baautorité provinciale nde ministre provincial ya Intérieur, Sécurité mpe Affaires coutumière ya ville province ya Kinshasa, Gracien Tsakala, asalaki descente sur terrain na bagrandes acteurs ya capitale ya République démocratique du Congo. Sur place, ministre amonaki bataxi bus mpe bataxi communément appelé ketch oyo ezalaki nanu na bavitre teintées, et puis apusanaki pembeni na bango. Soki batali ke teinte ezali d'origine, bapesi yo mateya ya suka mpe basengi yo okitisa bavitre nyonso mpo ntango ozali kosala transport, de façon ke ata baleki nzela bakoka komona na kati ya mutuka. Kasi soki ozali na bavitre fumées ya kimpwanza to mpe bandeko oyo batya barideau na bataxi bus na bango, mawa, ozali mokangami. Autre mesure ezalaki mpe ya kosala constat ya respect ya banombre ya bapassager ndenge kaka basengaki ezala même mpo na bataxi moto. Mesure wana ezali applicable. Ah oui, espérons que bamesure oyo ekolembisa nanu makambo ya baenlèvement oyo ezali konyokola, ezali kotraumatiser population ya ville province ya Kinshasa, bien ke ezali kaka 10% ya résolution ya problème eke yo. Joli coup de filet ezalaki réalisé lobi eleki na baforces armées ya République démocratique du Congo oyo batiaki maboko na des éléments ya la police nationale congolaise penepene ya camp Kokolo wana. Il s'agit bongo na commissaire principal, le capitaine Ngoi, mpe agent Pongo wa Pongo. Bango mosala na bango koenlevaka bato, soki mpe bakendaka na bango wapi, soki mpe basalaka na bango nini, ekoyebana. Une fois sur terrain, baopéraka na ist ya rouge oyo bozali komona. Kasi mbala oyo mwana mwasi oyo makila makasi asukisi bango. Yoka lisolo. C'était vers 9h, je partais pour le travail. J'étais sur mon avenue accompagné avec ma bonne parce qu'il fallait nasomba ba sucre napesa ye. J'ai vu derrière moi une voiture rouge. La voiture était fumée. Celui qui est habillé en blanc noir akiti pour m'interpeller: oh, madame, bazobenga yo. Comme je ne connaissais pas la personne, je n'ai pas tiré attention. Nabandi continuer route na ngai. La deuxième personne est descendue dans la voiture. Aye yo, bazobenga yo. Maintenant, il voulait me prendre par force pour me jeter na ketch na bango. C'est comme ça j'ai crié, nde bandi kobenda nga. C'était sur l'avenue Ongunde, eza na macadam, par force mpo bakotisa nga na voiture. Heureusement, j'ai crié au secours. J'étais devant la porte de l'honorable Thomas Luhaka. Bagarde na ye nde babimi. Ntango babimi, nakangi bango, nabi bolâche bango te, ce sont des criminels, ils veulent me faire du mal, nayebi bango te. O te, topesa, tokanga, toza na document, tozoluke. Boza na document, nkombo ya nani na kati? Bakomi komenacer bato wana, batika, bakotisa nga na voiture na bango, nakende kaka, bamema nga na IP Crime. Comme eza na quartier na nga, j'habite quelque part, nde bato ya quartier baye, nayebisi bango bobenga basoldat ya barrière ya camp Kokolo. C'est comme ça bango nde baye au secours, bakangi bango, to se retrouver awa. En tout cas, vraiment, je dis merci mpona FARDC, vraiment sécurité malamu. Na kati ya motuka na bango bamonaki biloko ebele lokola badrogue oyo basalelaka mpe arme à feu moko. Baretrouve lisusu banote ya cours ya étudiant moko. Soki mpe azali moko ya bavictime na bango, ekoyebana lisusu. Dossier à suivre. Ezali véritable retournement ya situation oyo ezali ko se faire vivre depuis quelques jours na Société nationale d'électricité, SNEL SA, suite ya réhabilitation ya directeur général Fabrice Lusinde, frappé injustement na mesure ya suspension depuis le 18 avril eleki. Comme demandé na correspondance ya ministre ya portefeuille lobi eleki, après réunion convoquée na conseil d'administration afin ya kostatuer sur levée ya empêchement ayant frappé le directeur général Fabrice Lusinde. Tika nayebisa bino ke FL mwana Nzambe Fabrice Lusinde, l'homme fort du moment, directeur général ya SNEL, abimaki na salle en triomphe, ezangaki kaka chipoyi. Bana na yo, bana na yo, umela seko na seko. Lusinde, bana na yo, bana na yo, umela seko na seko. Papa, bana na yo, bana na yo, umela seko na seko. Salela ye, Alléluia, salela ye. Salela ye, Alléluia, salela ye. Au lendemain, ambiance ezalaki festive liboso ya siège ya direction générale ya SNEL, ndenge kaka bozali komona baagent mpe bacadre, feti na feti neti na lola. En tout cas, esengeli kozongisa kitoko DG Fabrice Lusinde na badroit na ye nyonso, tout en rétablissant honneur na ye gratuitement bafoué mpo na baintérêt mesquin, baintérêt ya molili. Comme dit-on, les jaloux vont maigrir. Eke yo oui. Souverain premier ya masolo ya DV Loterie, Cyber Atlantis esi afungoli baporte na ye mpo na préenregistrement. Bolanda elimo oyo. Good. Easy, easy. Eh, Angola te, il faut tala drapeau yango wana kuna likolo. Eh. Bino momoni mais azali na bino na Congo, abetaki na Atlantis, azwi visa na Atlantis, azwi green card na Atlantis, lelo nationalité yango. Green card ekei ekomi makambo oyo. Donc, plus de kuna pondu, kaka hamburger. Kaka McDo. McDo kaka. Babi kaka McDo. Ndenge osi na selfie na bango boye. O nsaki. Balingi te. Babi américain alia. Alia suki te. Désolé. O pose. Non, c'est fini. Okikole. Okikole te. Eza kaka ba plage na bango kaka. Eh. Sinon te bayo ozwa mikanda na bango te balobi kuna. Nasepeli makasi. Nasepeli makasi donc bino bato botia tembe na Atlantis. Tala yango oyo. Preuve yango oyo. Toujours, toujours, toujours. Ewa! Depuis le 6 mai 2023, ngonga ebelemi na Kinshasa mpe mokili mobimba epai wapi ekei ezongi feti na feti na bacyber Atlantis nyonso ya République démocratique du Congo, Angola ti na Congo Brazzaville. Obetaki DV loterie na yo, ozwi mpe baresultat positif, kima na lombangu nyonso mpo na bénéficier na 100% ya prise en charge na basociété Atlantis SRL mpo na badémarche, billet d'avion. Imagine ntina esika ya kovanda na États-Unis d'Amérique sans makelele, sans malanda. Mpo na Atlantis eza likambo ya easy na easy. Cyber Atlantis, toujours en mode avion, jouer, gagner mpe voyager. Mokonzi ya kode ya deverrouillage ya masolo ya DV loterie ayebisi bino boye: kobanda le 20 mai kino le 30 septembre 2023, toza déjà na système ya préenregistrement afin ya koélabore super qualité ya photo 50 sur 50 format américain, super identification mpo na bandeko bazalaka na baoccupation ebele na période ya DV loterie. Atlantis en mode avion, c'est-à-dire jouer, gagner et voyager. Ce sera les trois types ya masolo oyo eza Atlantis en mode avion. Ebongo masolo ya visa d'étude mpe tourisme na visite médicale, koloba kutu te. Baporte ya bacyber Atlantis ezali polele mikolo nyonso kobanda 8h kino 18h. Mpo na plus de précision, okoki kobenga banimero ezali affiché to mpe okoki koleka na baadresse ya Atlantis nyonso. Cyber Atlantis, easy na easy. Cyber Atlantis, mode avion toujours. Ekeyo oui. Moi États-Unis oyo, pardon. Aigle! Aigle! Ouh! Aigle! Aigle! Asota sota ba niveau! Asota sota ba niveau! Aigle! Atika yo, eh? Mama green card esili. Green card esili. Aigle! Américaine makasi. Sota sota ba niveau. Pouvoir ya makasi ezwa bango ta makasi. Ti bazwaka. Obetaka nani? Oganye. Ti baganye. Ti basalaka mpe bainterview. Ti bayekolaka mpe banglais yango efanda. Oh, ta yaya. Ta. Aigle, passeport eki Eh, ezongi. le Dieu de ma vie. Passeport eki ezongi. Passeport eki ezongi ye. Eki ezongi. Eki ezongi yaya. Passeport eki ezongi. ماما انا جاي وطن يا يا ستيفن، تعال اتكلم مع الناس بره. Au moins 10 ressortissants ya République démocratique du Congo batrouvaki liwa dimanche eleki na babombardement oyo esalamaki na milieu universitaire na Khartoum, capitale ya Soudan. Ezali bongo ministre des Affaires étrangères pe ya francophonie nde annonçaki yango à travers communiqué esika wapi atalisaki ke batir mortel oyo ezalaki exécuté na armée régulière na zone occupée na population civile pe non armée. Ah, ya Rabbi. Ah. Ah. Esengeli boyebake bacompatriote misusu oyo bazali grièvement blessé bazali na moko ya bopital militaire na Khartoum. Ah. Tala bakongole nde bakufi. Tala bakongole nde bakufi. Ah. Tala bandeko. Kongo, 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 siko bolingi boye. Ah, Kongo, otiki biso kaka boye. Bandeko basila kaka boye. Ah. Mpo na kosukisa, vice-premier ministre, ministre des Affaires étrangères mpe ya francophonie apubliaki liste ya bakombo ya bakongolais oyo bakufi mpe atalisi ke gouvernement ya République démocratique du Congo ezali kozela baéclaircissement ya gouvernement soudanais par rapport ya drame oyo. Dossier à suivre. La hawla wala quwwata. Ah, Congo, Congo, Congo esika bolingi na biso boto sila awa na Soudan, Congo. Ah. Cité d'ambiance, charge ya couloir Kimbuta aéroport bar. Eyindi na Kinshasa eyindaka mabe. Temple de l'ambiance ya Tshangu, aéroport Bar Kimbuta, cadre idéal mpo na badivertissement na bino mpe mpo na badetente ya kitoko. Na conseille bino aéroport Bar Kimbuta. Omela mwa kopo ya malili avec vitrine bien équipée na ba DJ professionnel mpo na komema bino na ambiance moko électrique. Ebongo ba installation hygiénique zéro infection esengaka nde boye ozomela na esika ya kitoko mpe sécurité. PDG Oniva charge ya Kimbuta alobi eh, aéroport bar Kimbuta saute mouton vitesse ya TGV ba voisin bakozwa vaccin mpo troisième vague eza makasi deux fois te otie libaya tolambeli yango. Donc désormais ezala mpo na bamanifestation na bino nyonso espace réservé ezali. Outi mikili ya poto ozalaka na Kinshasa oyokaka boulevard Kimbuta na sango boyei malamu na aéroport bar Kimbuta mpo soki oyaka Kimbuta okota aéroport bar te seke nanu okoma Kimbuta te nani akoloba lisusu. Aéroport bar Kimbuta mbata mbuta. Hey, kejo. Un mort pe plusieurs blessés avec ba dégâts matériels importants nde ezali bilan ya accident de circulation oyo esalamaki na ntongo ya dimanche 2 juillet 2023 awa tozali na nzela oyo ememaka vers Ndjili Brasserie na place Bel Air mosika te na usine ya traitement d'eau ya Régie des eaux. Ndenge kaka bozali komona boye, grand car emateli Jeep Land Rover kasi esali pasi makasi. Selon bainformation tozwi sur place, ezali nde excès de vitesse nde ezali à la base ya accident oyo. Yango tolobaka vitesse vitesse te malembe bandeko. Tala sikoyo likolo ya kisela ndeko abungisi molimo. Ah, pasi pe mawa. Ekejo. J'ai eu la chance d'être un joueur pour jouer la CHAN. Après avoir passé 8 ans sous les maillots noirs et blancs ya ba Corbeau Lushois, l'international footballeur congolais Issama Mpeko Jos a se séparaki lobi eleki soit mardi 27 juin 2023 na tout puissant Mazembe Anglebert. Enfin, contrat défenseur ya 34 ans Joe Issama Mpeko a prolongeaki bail na ye te avec les Corbeaux ya Lubumbashi, club oyo a remporta des titres en Coupe ya Confédération africaine. Arrivé en 2015 en provenance ya Kabuscorp ya Luanda na Angola, Issama Peko aleka par FC Lumière, Daring Club Motema Pembe pe AS Vita Club avec un total ya 15 buts en plus ya 250 matchs joués na tout puissant Mazembe Anglebert. Natif ya Mbandaka azali actuellement deuxième joueur le plus capté ya équipe nationale ya République démocratique du Congo après avoir longtemps détenu record ya ba sélection avec 67 matchs joués na ba Léopard. Kasi auti kozala détrôné na Chancel Mbemba oyo a totalisé 68 sélections. Bonne suite de carrière na Jos Isama Peko. Yeke yo! Bamata bakita babaluka na mabele fils mani na préféra bino bosepeli na baimage bopesa merci na Gelor Tawaba azalaki na nsima ya kamera babebe jamais borata ekeyo. Ce magazine vous a été offert par Aéroport Bar.